BBN Monga TV. Number one, oh, numéro un. Nagata Maroc, oh, oh, oh. Hey, BN Monga TV. Number one, numéro un. Mama Yambasolo, Yakitoko, Sokolingeli, Bana, yo, Ebonga, Osulito, na BN Monga TV, na YouTube. Neko duso awao toka bogateo tusangisa kandeo BN Bongo TV number one sokolingi oyo kalilo panansambo usite BN Bongo TV number one masolo soko yo kana BN Bongo TV oh mama ya masolo mbote ba papa ba mama mbote la famille toyeka nde toyaka na masolo na biso ka ndenge ngana bino toyokana to bandukika malembe soki yesoye na mute to pesi yeso wana merci pour tozana bon moy bao ba kufi biso toleki bango lelo kote soki tozana bon moy tozuka ngulu ko te pa nzambe sangolo mawa tro ndeko nanga moko soda poto na France kuna tunebino kali ngolo yangona na nyina lobano papa nanga soda ya poto no kwa bana sangolo eza mawa mingi na sengi na bana yolo bo s'abonner na chaîne ya BN Ngonga bo s'abonner na Jika Mopao mwana yolo mwana Dallas bo soutenir biso tant tozana bon moy biso to songa bino na ko solo la ka so ko lingi mwa libanga okomi kaka na se na commentaire so to bengi biso a ezala soda poto ezalanga to sabana yolo no bo sunga biso bo tombola biso bo partager ba video ko sala biso malamu mingi bandeko bandeko mosusu nango osabona te na chaîne na biso mbalano ya liboso tosengi ke osabone massivement opartager biso video otiela biso ba commentaire et que ça biso bien makasi bon séjour na yo na Alain Sendeli leka BN Ngonga Bivens bisiko kutami na kini kuna oza malamu sepela oza mwatana yo kwa nzamba za na yo okende musika te to bandi lisolo na biso alelo euti na mboka ya Congo Brazzaville na Brazzaville eza na ndeko na biso elenge na biso yaya na biso leki na biso kombo na ye na kombo ya mama Nicole wana azali kaka elenge lokola bilenge nyonso azalaka liboso na mboka ya RDC tango bande kotanga azaki na ndeko moko babanda kotanga babanda kokangama mingi na ndeko na ye wana sikola ndeko na ye wana basisi ba classe ye ndeko na ye wana zui occasion kokende na ye poto yesu koyo atikala kala bitana kende na nga kofanda na nga na Congo Brazza ake na sefa ake kofanda na ye kuna awumeli pe na sefa ati basolola kana muninga na ye nga awa na osale loko te nazana pusa na sala mwelo na quelque chose nanga soki okoki ko edenga osale nanga mwa carton e ko sala biso maram e ko sepelisanga muninga ni wala pa kende poto boya kitabi atindanga pe na kobakisela yo quelque chose atindaki mbongo na ye na ndeko na biso na France wazaki camarade na ye bazaki batanga kesika moko etango muninga na ye wana saleli ye pe carton en tout cas saleli ke carton penda na mutema ya pio bato vraiment batambola quand même na kobanga nzambe asaleli muninga pe carton tali okomisi nzambe carton pe kendeki ekomi kuna na sefa epa ya camarade na ye mama Nicole kuna na mboka ya Brazzaville ale kole komaki kitoko muninga na ye wana asepeli apesa mondeko na ye kuna na poto merci vraiment azoteka pe biloko atelaki pe biloko bien atelaki biloko pamba tende bato mosusu azaka biloko pamba otieli mutu na carton me atiaki pe biloko ya malamu biloko wana pe moninga wana bandi koteka ateki vraiment azwaki mbongo akangisi pe mbongo atindili lisusu batindeli lisusu 2 cartons en tout cas progressaki débrouiller fungoli moloko no ya bien na Brazza kuna azwandi ko débrouiller na ko débrouiller boy na Brazza pe kuna azwaki mutu azwi camarade mususu pe azaka congolais ya Kinshasa
bakutana kuna bamesani mpe camarade wana atikaka ndako na ye chaque jour ayaka epai ya camarade wana omona ye bafandi soti bakende na place moninga afungola moloko na ye atekaka ye azalaka kaka na ye alandaka kaka ye moninga mpe ayaka moninga wana oyo abanda koteka mama na biso Nicole azwaki mobali moko baofanda ne mobali moko aza na bana na ye bana ne baza kote na bango kuna kote ya mama na bango ye oyebi kaka ti bakoma ina esika moko te moye te bafanda na mobali esika moko bana bazalaka kuna sikoyo mama Nicole ayebisa bana mobali na ye boyaka kolia na ndako soki bouti l'école sikoyo baoso bauti l'école apesa bango mpe clé baye balie bazongi baza na clé na bango babomba ezala aza te bakotaka na ndako sans problème ale moninga ya mama na biso wana moninga ya mama na biso Nicole akoma koenvie mama Nicole yo kutu bien ngai kaka boy yo kaka boy nini débrouiller biso mpe tobandaki na eloko te ti malembe lelo tokomi na ndenge oyo tokomi na ndenge nzambe azopambola moke mama na biso Nicole wana lokola mbongo na ye mbongo ne bandaki koavance asombi mwa bijou na ye ya monene azalaki na babijou na ye me moko ezalaki vraiment ya monene ya qualité ya monene mpenza suka abombi na baargent na ye na babiloko na ye mike abomba na asala mwa vitrine na ndako atia biloko na ye wana nzoka nde moninga ne oyo ayaka moninga mama Nicole baza nde na Kinshasa na Brazzaville kuna bolimbisi ntango azoya ayiba moninga clé ya ndako mama Nicole ayebaka te moninga ne wana ayiba ye clé ya ndako bafandaka auti koteka mwa mbongo ne abwaki na vitrine mwa mbongo ne mosusu abwaki na vitrine azosala biloko ne aza koevolue na ye aboyi na ye kosala kindumba aboyi na ye koyiba aboyi na ye lokola aza deja na fiancé na ye baza kobongisa makambo na bango malembe me ye azoteka biloko na ye mama na biso Nicole azobombaka mbongo na ye moninga wana oyaka epa moninga ntango azoyepa moninga alie ameli akei akoya lisusu neti donc bamesanaki mingi mama Nicole andimaki teke moninga akoka kosala mabe donc amipesaki mobimba na ye pa camarade na ye basekret abombaka te akonfiaka moninga na ye masolo moninga mpe akoma koenfie bilulela bandeko na ngai kolula makasi na nyonso wana ekomaki un jour mama Nicole akei losambo leka ake losambo place asambelaka prophète na bango ezaka mercredi prophète na bango alobi abengi mama Nicole ayebisi mama Nicole nzambe azotalisa nga ke motu moko bozaka ne proche azosala yo mabe me nazoyeba te mabe yango nini nzambe afungoli nga mpenza te me nazomona ke moninga moko azosala yo mabe mama Nicole mpe amonaki yango mpenza grave te akipaki na ye te ayokaki kabi bon merci prophète nayoki basukaki wana ezalaki mercredi ekomaki dimanche mama Nicole akende ne mpe église te afandaki na ye na ndako kofanda na ndako abi te nayoki lelo mposa nalia ata mbisi ya mai nakende koluka mbisi ya mai ye na wenza mongali mama na biso Nicole akei wenze akutani na bakamarade ne omeka na Kinshasa basi na Brazzaville kuna bamesani na bato ntango akutani na moninga na ye baninga ne mosusu badosolola oyebika biso basi tokutana kala okenda wapi basololi masolo peselaka te tomema na mwa pembeni tofanda mpo tosolola bien mama Nicole sikoyo ayekomona moninga na ye azoleka moninga ne wana oyo ayakayaka na ndako baboya kopesanga nkombo na ye sikoyo ntango moninga na ye na ndako bakutani place wana na wenza mongali ayebisi mama Nicole oye wenze yo nga kotambola te lelo tamboli yabi mama na ye wenze mpona oki posa mbisi ya mai nasala mwa bouillon na ngai sikoyo oumela te nazowumela mpenza mingi te mpo nazosola na baninga na ngai soki nasilisi nde na okenda mpo mbisi koya kobeba nayaki koluka mbisi abi bon nga mpe nake mbangu quelque part nazoya mama Nicole ayebi te aza po aza nzambe te moye te ayeba likanisa moninga na ye moninga akiabi bon nakoleka na ndako soki nauti place naokende nakoya na ndako apres
kosilisa mbisa mai etabi bongo nga na sina lamba na tikela yo te yo koma lokola mwana nga liboso ya baseki ka ndenge ezalaka ye mpe asombi mbisi na ye asololi na bandinga moninga wana kokendakenda nzoka nde ake afungoli ndako ya mama Nicole bandeko toyebaka banani oyo tozalaka na bango pembeni toyeba banani oyo bapusanaka pembeni na biso bayaka koluka nini yeba entourage na yo mama Nicole wana aza nde na wenze kuna na aosola na baninga na ye camarade wana afungoli ndako akoti na ndako ake na chambre afungoli vitre na moninga azwi bakoli ya moninga ya or ya baargent na ye na mwa ya poni oyo ya bien oyo amonaki ya or dernière qualité ya monene moninga alobaka soki nakomi na mpiaka toyebi te makambo yango ndenge esalamaka soki nakomi na mpiaka nde ekoki kosunga nga nakoki koteka ye azwi yango azwi ye mbongo 400 €, 400 $, bayebisa ye nga 400 $ na kati ya vitrine azwi na ba francs CFA ezalaki wana oyo atekaki achangeaki nanu te ndeko na biso wana azwi mbongo wana akei nango azwi na biloko oyo esepelaki nango mwa bilambo oyo amonaki basuper ezalaki wana mwa basandale ya kitoko akangi mpenza koli abimi chaque ntango azobima tata lupango amoni ye ndenge azobima na saki wana azokende nango bon lokola tata lupango ayebi ke ayaka wana chaque jour ayebi ke la mosusu aza na moninga na ye na ndako moninga atikala osala eloko bon moye akota mpenza na bozindo te mpo ayebaki eloko te amonaka mwasi wana camarade ya mama Nicole ayaka chaque fois na ndako amonaka ye ntango amonaka ye wana akoki kokanisa mabe te ayebi ke lokola ye afungoli oyo akoti na kati ya ndako aobima na eloko na maboko seke bazalaki na camarade na ye mama na biso wana azwi biloko ya moninga ndenge akendeki mama Nicole mpe kala mingi te aye koya oya no na ndako oyebi ke ndako noyo moko fungoli bato bayaka bana mobali oyo bayaka wana baye bafungoli bakoti baleme wana baza na bango te bazalaki na bango soki na classe soki mpe pa mama na bango bayaki nanu te okozala mpe na ide te ke bayibi yo biloko mpe basali boye akoti nde na cuisine abandi kolamba bazolamba tiko ntango bazolamba abia nasomba ata mwa jus na mela ake kotala mwa mbongo moko atiaka pembeni amoni te akipetabi natala na trousse soki natika ye quelque chose ntango atali na trousse na ye wana amoni mwa mbongo ya mike asombi jus abandi komela sisi olamba mpe alie mpe moninga mpe aye na ye te abengi mpe moninga telefone ezoleka te akipe na ye tabi aseka oyali amosu baterie esili peut-être likamo boye akoya na ye kaka mama Nicole asisi mosala na ye erake na chambre afandi sikoyo abia na intuition kaka ti atala boye nini boye eza te eloko afungola vitrine vide ayo amoni neti suka mokili omoni bible ezoyebisa biso esika bomengo na yo ezali esika motema no ezali atala bijou na eza te ayoki neti akufa neti asala nini nzoto elembi ye afungola fuye babiloko na eza te atala mbongo ata elka te bandeko na ngai mama Nicole ateli miso nani akotaki awa abengi bana mobali na ye atuna bango boyaki awa bayaya boyaki awa bango babi mama toyaki te na toko mpe toyaki te nanu mpe tokomi kuna te moye mpe akize bana directement te mpo ayebi nanu te mpo afanda na bana wana bayaka na ndako baliaka bakendaka na babungisa ata tonga ya pamba te mama Nicole abandi kotela miso abandi koluka nani asunga biloko abandi koloba nde ezala kaka nani ayebi nga biloko bayibi ngai abandi kolobaloba wana tata lupango aye nani ayebi yo bayibi yo nani oyiba mpo moto nga namonaka ayaki awo ezalaki camarade na oyo bozalaka na ye moto ayaki aobima na saki abisaka ndenge nini bayebisa bima saki na ngai ye atelemi akei epai ya prophète na bango liaki ekoluka moninga mbala moko eyaki epa prophète na bango prophète na bango nzambe alakisa engaki moninga na aza koyiba nayebisaki yo dimanche mpe na église message ebimaki natindaki bayebisa yo oya nayebisa yo ke nzambe azorepete soki nzambe azolobalobaka pamba te nzambe deja amonaki mabe moko ezoya avertir yo mais yo okipaki te boluka le mosusu moninga na yo kaka wana bozalaka na ye kende koluka ye place azalaka mama na biso Nicole asimi nzela akei
akoma place moninga fanda babi asabi makikala na mayete pour to benga téléphone eleka te mama na mi souhaiteli mama na biso Nicole zela moninga ekenda moninga libela butu tongo etani mama Nicole ti fi moko camarade pe ya moyibi wana ya mama wana camarade ya mama Nicole wana asape na camarade mususu na kase babite ayebisaki nga aza na biloko moko ake koteka ngo na Congo RDC mama na biso wana asuki kosuka adebrouillaki vi na ye na pasi asali moninga ya poto azaki motema malamu asoutenir ye po bamisusu mpe na poto soko otindi mbongo ameli yo nayebi ke bato ebele bamela baninga na bango mbongo me mama na biso wana asepelaki aede moningani mpo bakolaki azalaki na motema malamu aede mpe na motema ya kofungwama ale mama na biso wana mpe bandaki koteka biloko ntango azoteka biloko lokola moto aso atindelaki biloko azalaki na motema pembe biloko mpe etekami ye mpe abandi kobalola biloko malembe mbongo na ye mbongo ya pasi ya mikakatano moto amipesi et pourquoi pas yo mpe ndeko nango koki koteka lokola moninga atekaki mpo oganye mpe ya yo vie mais yo sepeli kaka oyiba moninga eza malamu te ntango akei na biloko wana mama na biso azongaki so epa prophète abi moninga na nga wana aza te babi akenda Congo RDC koteka biloko seke biloko na nga kaya mwana ake na nga papa na osala nini natikali zero abi te oza na eloko kosala te totika ye kaka na maboko ya Nzambe ye moko akokutana na ye bisika azali yo oza na eloko kosala te Nzambe alobaki na yo deja ma ozangaki koyoka Nzambe alobaka va mabe komela biso Nzambe alobelaka biso ma biso nde tozalaka bateti mpona koyoka tolobaka eske alobi kaka mpo aloba po ayebi vi na nga po ayebi la biso motu natambolaka nde yango wana azoloba po tokomaka baprofete ebele po toza mpe na baza mpe na raison po baprofete ebele mpe alokuta babima basakola ebele bakoma kopesa baprofesie ekokisamaka te bakoma kosalela nzoto la mosu mama na biso mpe akokaki kozala na raison akodute akomonake paster ya profete akokaki kokabula ye na moninga na ye bolimbisi mpo naza enrime sikoyo mama na biso wana profete ayebisi ezonga na yo eloko akosala eza te tobondelaka ya Nzambe totiki ye na maboko ya Nzambe papa na biso mosakola asalaki priere asakolaki akokaki kosakola akokaki koloba oyo akokaki koloba na losambo na ye mama na biso wana akenda moninga mpe atikala na pasi na motema atikalaki so ata na inka te bongo soki azalaki na ndambo ya biloko na bisika ya bandeki kodebrouye te to na butiki na ye wana alingaka asala ndenge nini bato batiaka lisusu elike na mibali te mobali azoluka yo mpe ifo luka mobali azosala yo mpe ifo sala ya ndeko mokili ekoma bongo loboko moko esimbaka te baza mpe ndako moko nao te mpona babalanaki te bazalaki na bapreparation ya libala na bango me tala ndenge komoninga asala kokende nde mpe akendeki na Brazzaville kuna akomi na Brazzaville moninga wana kokendakendeki na Congo RDC akeiti na lufu nayebi bato ebele bayebi mboka lufu nzela oyo bato bakotaka ngola akendaki nde koteka biloko wana kuna ateka na ye mpe biloko oyo amonela pasi te ateki yango na prix nyonso oyo asengela ye koteka asilisi soki bandako olinga kota ngola ye soki alingaka bando osala nini soki alingaka zonga ndako na bango na Kinshasa soki wana nde toyebi te ateka biloko nyonso wana asali baambiance asali bakokaki kosala Nzambe lokola alalaka na ye te mama na biso lelo oyo bato moko baye koyebisa mama na biso Nicole tokutani na moyibi na oyo oluka mpo soki likambo esalami toyebaka no oyo esango etambolaka ekendaka partout moninga no oyo ayibaka oyo biloko kingandi songolo pakala lelo soki otali ye mawa avimba likolo moko ekoma tala monene akokaka kotelema te akoka kotambola te mbasu te njoku te donc tozo comprendre ete bon atikali tala mokie tala atikali kaka nzete apamba mama Nicole abi nga natikaki kaka na maboko ya Nzambe ayibaki ngai mbongo ayibi ngai babiju me ayibaki ngai pema te ayibaki ngai makasi te courage oyo Nzambe apesaki ngai ya koluka na ndenge prophète na ngai bandaki kofortifie ngai en tout cas lelo naza kose retrouve moke
ye kana nzambe na nga naza na eloko te nasali ye naza mpe na eloko te nakoki koloba na ye yango wana bandeko nga nakoki koloba na bino kaki il faut koyebaka nani okotambola na ye nani okolia na ye mokili ebebi mokili ekomi na suka eya bandeko na ngai tala papa na biso Tsheko lelo atiki biso aza nanu elenge mobali nayebaki ye mpo nga mpe na bandeki kosala théâtre nayebaki epai ya koko seigneur tozalaki na matanga moko mpo na joie na ye nanu te me tala lelo oyo wana atiki ya ye mwasi atiki bana okati ye ka vie mpo na nini bato ya mitema mabe totalaka baentourage na biso totalaka nanu baentourage na biso bandeko na nga totalaka nanu tozomela na ye nanu tozolia na ye nani tozopartage na ye basekret na biso eya bandeko nasengi bino boyeba kobombaka basekret na bino bose confiaka na bato biconfiant te mpo bible ezoyebisa biso le cœur de l'homme motema ya motu eza mabe makasi mutu aza kaka mutu aza mutu awa akoki kosala mutu mabe te oyo okoki kose confie na eza kaka nzambe oyo akela likolo na se yo tia kaka eliki epa nzambe moninga ifoza akebakeba kobetaka so basekrele na yo te kokangamaka so na bato tolobi te bokambona na bato boyi na bato te ifozala ekenge fe l'homme mutu ifozala mayele mpo mboka eza so malamu te yesu atikali moke aya donc bato mabe bato bakomi mabe mingi bato bakomi mitema mabe bakomi motema likonya eya bandeko na ngai onga nakokai kolobaka yango wana nasengi bino bolike video oyo nasengi bino bopartage video oyo ndeko na ngai ekomela mpenza moyibi oyo ekomela ye soki aza motu malamu akoki kobenga moninga na ye asenga ye pardon le pardon libère eya bandeko na ngai ozokisi mutu oli obongisa otiki sikoyo wana ozosofri ndenge atikali wana soki akokufa soki nzambe akoyokele mawa kaka ye me asenga nanu moninga ne pardon abenga moninga na ye asenga ye bolimbisi maa nikole limbisanga nakobanda ofuta malembe lisolo na biso yango lelo euti na Congo Brazzaville na mboka ya Sassou Nguesso yango wana na ye topartage bandeko bopartage video boyeme bolike bandeko na ngai oyo kosala eloko te kosunga biso mpo tokoba na mosala eya bandeko napesi mbote na bana nyonso ya changement de fréquente napesi bana nyonso ya Baptiste comédien nyonso bambote na bino président amigo na sepeli mingi ndenge bozalaki mpenza motive na matanga ya Tsheko en tout cas nzambe alola azongisela bino bagrande artiste ya commune ya Kalamu nzambe apambola bino biso bamama na bino biso na JDK Mopao Soda Poto na ngai mama BN Ngonga toza wana bo soutenir biso mpe to soutenir bino tosimba na maboko nzambe alola apambola bino soki yesu ayetenga na bino tokokuta na mbala nsima ngai nabosa na cameraman na biso ya mokolo lelo ezali Mike Ntona ye nde moto asimbi bilele ya lelo mbote bisika nyonso bandeko tokutani nalingaka bino mingi mama tete la tétoise ya yo yango wana mbote na yo mama na ngai nzambe apambola yo mailor zola ya ba mailord nzambe apambola yo bizu bye Baby, and TV. Number one, oh, numéro un. Nagata Maroc, Hey, BN Bonga TV. Number one, numéro un. Mama Yamasolo, Yakitoko, Sokolingiri, Balana, yo, Ebonga. Usulito na BN Bonga TV na YouTube Neko biso awa Toka boga teo Tusangisa kandeo BN Bonga TV number one Sokolingi oyo kalilo panansambo Usite BN Bonga TV number one Masolo de soko yo kana BN Bonga TV Oh! Mama ya masolo